forme oyo evimisaka lokolo wana lokolo epasuki eumelaka te ekokoma moto dans 2 jours ekokoma moto dans 1 semaine ekokoma moto dans 2 semaines ezala mosusu ekomaka te pota wana nde esilaka te otukai na pota vi na yo mobimba osimbakisi te oyo ateka lokolo rien mbasu babwakela moto etolisa ye e yango tobandeki kosala yango kaka na bakabishi na banzoto ya bano bakufa bamorne tokozwa nzoto ya bana na bakufa bamorne tokozwa mabele suki linzaka eloko moko na nzoto ya motenge na bakela ye mbasu ya 2 prières différentes tobandeki kosala mpona kotransforma yango oyo ebomaka na oyo ekokoboma te so toyo tobwaki moto aniati yango maladi wana okomona soki ozwi eki akoboma 2 jours moto akufi 1 semaine moto akufi 2 semaines moto akufi motu soki omona soki ezwi motu eoya kosala que dans 2 jours 3 jours moto akufi plutôt motu soki omona ezwi ye bomo ene mobimba abiki akokufa te mokolo nzambe akatelaki me na pota wana ekawukama te mais mwana na nzambe solo impossible mbasu ekozwa ye te namona paster akufi na mbasu paster akufi na mbasu je me suis renseigné kana mbulo paster wana akufi na mbasu bato bazoloba mawa jalousie na beza jalousie te so babwakele mbasu eza na porte ya fongolaki permettre ye mbasu ande ezwa ye alleluya après na nsima mikolo ekobimaki abande kozwa mwasi ya bato voilà ce que je disais donc mwana na nzambe solo ntango ozotambola ngai na bande komona bakristo baotambola moto moto azotambola ozomona ye azotambola moto soki obwaki mbasu akonyata na ye yango mbasu wana ekozika eloko nyonso akindoki so ekutaka mboto nzambe eziki ekataka eziki ebebe kobeba te ekozongela motu atindaka yango na nzela pate dembo alingaka esheke te yango moni mwana na nzambe abangaka bandoki te na bandoki babangaka ye mpo bakobela malade bakozela ezwale bango moko bakobela maladi wana bokristo solo akobela mbaso wana te paralysie tobanda kokanga motu bafungola tokoevoke na kombo na ye tokobelela kombo na yo opimi na monde moleli topeti yo kombo nzoto nyonso misuni tu ya nzoto elungu okomi skelete mais na mondo moto aza normal azovivre tozwi bakadena tozokanga tokangi yango awa tokangi bakadena awa tokangi kadena awa tokangi kadena awa esili nde tokangi bongo na moi boye okobanda koloka kobanda na mukongo tina makolo lokwa ya yo te esuka tiomoni mutu paralysie makolo na ye ebeli akwasu kotelema te kotambola te. C'est comme ça qu'on est fabriqué dans le monde sorcellerique. Kobima na ba prison ya molili toi na 7 prisons na hors de 7 ans parce que peut-être le bela yango prison liboso da prison ya mai o to bana ko ngaba na se ya mai to bana ko rendre ba malade to mutaka na maladie vi na ye mobimba to bana ko sala ngona bilamba to moyi bilamba ya mutu to ko tika ngona kata kasho to to na kasho ya sida mutana komi bakumu bela sida to to na kasho ya malaria abandi ko bela malaria mais expliquer ki awa exemple nango basala ngona vie na ngai ya grande sœur na biso moko ya famille bali na posa ya matrice na ye na sa ndenge na kenda na yiba sous-vêtement na ye na kenda ngona kindoki na kenda bwaka ngona première na kasho ya appendicite na samai ça le bisika azalaka bandi ko bela appendicite mukolo ba ko ndo musala ya opération hôpital biso to pimi na salle d'opération to envoûter minanga basala rêve bazokisi matrice na kati tant batongi ye sera zongi libumu pasi ba douleur et maté les aussi mbaté mais na ba négligence ba kasaka grossir après 2 mois sera commis pas maquillé sili azolo ba suti ba suti ni mbango l'hôpital batali oh non il faut échographie batala na kata libumu ba biloko muso ya kopola il faut aller rapidement l'opération ba opérer oh non opération liboso ba zosaka na 4 mains pour tawana et s'aggraver et comme il faut pour pas sauver puis tu pas besoin comme un plastique ba c'est une vito faut ba longola o ba koko zo bisangote et akoko bota te bomo na mobimba or ils allaient quitter prison il y a qui donc si on a mutana malade ici la raté et pas prisonnier il y a moleli deuxième prison il y a qui donc prison il y a rond-point bisika to bande ko kanga batwa na ko baluka kesika moko
So bakanga na prison en point c'est que la vie na ko avancer te bana ko tourner kaka ici kamoko. Aux gens mariés bakanga na prison en point on remarquer di balo ko kufa ozonga na ndako ba parents parce que na kindoki il faut balo ici kamoko. Troisième prison ya WC pour les cas que nous recoute à 3 démons. Kubu San Krabaïs madame Jacqueline il a rapporté au kanga mutu patika la pauvre vie na mobimba. Quatrième prison à poubelle. Kuna tubania kukanga mutu kangie na prison ya poubelle to full na lingala c'est que mutu wana bisika na moi bwa ko la abandonner ou la rejeter pour na poubelle ba bwa ka eloko esila valeur so bakanga na poubelle valeur na miso abatu rusila ta mobile na yo abandomono tina te ata na famille tu n'auras aucun valeur parce que na monde amoni na prison ya poubelle 5e prison il a dit prison ya instabilité il a dit prison ya mopepe tubania kanga bata mopepe toro kangayo na mopepebeli na nzete toza suki linzaka totuna kata bulanga flaton tokangango singa suki ya moseka wana tokangango na nzete so tembe pepezo lingisango bo ndenge pepezo lingisango na moi mutu wana bina ye mobimba tikali instable akobanda koningana kaka ndenge mpepane ezoninganaka lodi okokoka kosomba lopango te okovanda esika moko te bina yo mobimba tikali biyengayenga mpoza ya kokangama na prison instabilité 6e prison ya kanda eza prison ya moto tubana ukanga mutu na kati ya moto so tukangwa na moto na butu na moi bokomi na molimo wa kanda ya mabe kanda za la soka zui mutu fa bebisa yo soka silika panzaka basani azui te va panze azui nyos ya kanda ni makina ba decision mabe kanda ko beta mwasa bengane ta mwasa ke ya bando regrete kanda ko zo ya sale no ko mabe abomi ata mutu wana kanda ya prison 7e prison à fin il a dit prison générale oyo ezala na kati ya zamba banzeta mike soki okopanga na situation nyonso kolandisama na maloba na yo soki na lie linaka to suki ya moto wana nazokanga soki nalobi okotikalaka kisita bomoi do mobimba na moi bomoto wana mpa kobota te po abota fo nzete wana ekweya ndenge nzete wana ezokola situation na ye mpe ezokoma difficile délivrance ya mutu nyonso alokama awa tocomprendre ke seza eloko na moko bazwa o bautiliza po baloka ye délivrance na po mokila molile kunga contrôle na yo c'est que il faut oyo yo bazwa epela moto kuna batika na poussière papa nde baperdre contrôle na nde yo kangolami mama moko bakomisie bukumasa na biso abutu couronne na ye bapese sous-vêtement ya mwana ye ya mwasi nde balati eloko na couronne comme conséquence le mwana na ye wana bandi kokuya malade ya ndenge comme mwana avait fait aussi avec l'île de Messé mais mwana wana ntango azobela malade eleki délivrance ya mwana wana mokobaya na ye na église basimbaka bofana tosimbaka awa biso tobenga yango défi na communauté na biso tobaka sene prière ntango osimbi mwana simbi offrande kande barepetaka nyonso ya ngai esika bameme ekoma moto ntango wana alobi bongo mama na bango nzoka atenda aza sous-vêtement na ntango na motu lokola couronne sous-vêtement ebanda opela moto couronne wana na kindoko kofanda nango tingolo kokufa bakokundo nango namoi bamonako suki polo nzoka toka na couronne na butu alors mama mutu bandi kozika bandi kolela mutu pasi mama azolela azoyeba te nzoka te mwana kola osambela moto koto zika bato bazotuna mama nini mama nyaba na koloba na kindoki basinyale biso nyapo ata biso bokange munoko ako mababa kokoloba te tokange munoko ako mababa kokoloba te ana yebisaka mutu aza na misala mabe lelo soko zwi occasion kotubela po mokolo liwe koya kolingo tubela bakokango munoko ekoma impossible awa profiter l'occasion mama akoka suki koloba te e mama wana akufa kota mabele mwana na ye akangolama azwa kimia yango na suki awa losambo na ngai nyonso ya yo bazwa ekota na maboko na bango ekoma moto na baprison na bango ekoma moto na banzete na bango bisika bakanga bozwi na yo sante na yo nalobi avenir na yo bakende kokuta putulu ya pamba baperdre contrôle na yo contrôle ya bana na yo contrôle ya venir na yo dans le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth totelemi esika ozali todéclare yango ensemble ozodéclare yango na maboko ozobeta losambo na nga maboko ozobeta ebimisa moto moto wana ekende wapi ekende koto bamema linzaka ya yo ya mwana yo suki elamba tusa eza na bato banyata biloko mabe me nanu peut-être ekomi na baefe na yango te pe
excusez, ce qu'on a l'eau mabe no tambour na nzoto, moto ya Nzambe kota, partout là où le mal est kota, moto ya Nzambe est détruit, vie na yo zwa kimia, beta maboko neti na moto ya Nzambe dans le nom